nano mingi balandi ya Congo Lokole News.com. Lelo Congo Lokole News.com est déplacé. Natina moi ba mama est déplacé et ana kata matadi. Bino mo bomo na mai ba benyango rivière Kipoto. Do ba mai nyonso matadi et le karanesika oyo. Donc toye ana sika oyo pona kolakisa ba merveille ya Nzambe. Tamsu wakasa Congo ezaka na kisasa me Congo ezaka kisasa te me Congo ezape na kata matadi. Donc na nzela mai oyo omona nzinga to omona bandaku. Donc awa na kata matadi ndaku sole to bibanga te seke eza ndaku te. Donc bandaku nyonso nzinga awa ba eza likola mabanga. Lelo eza le 8 mars mois ya basi na ebite pona mkola lelo orolobani ni pona basi nyonso ya Congo. Bon no lobaka ke lelo eza mkolo ya ba mama eza le 8 mars mkona biso no baka ke basi nyonso ya Congo mobimba na liputa to sepela mkona biso. Mais mama ministre boyi liputa ela tamati. Ne abo yango ndeni? Akobo liputa te? Abo liputa poani. Alobi ke liputa ezo mema maramusu na se. Ba ala ta liputa me ba osala maramusu. Te. Atika makambo wana liputa ko makamusu na se te liputa kutenzane ezane kibo mwasi. Mwasi lifo liputa. Bon mwasi lifo liputa fe la tamara le 8 mars. Ezate po tamara le 8 mars liputa la tamara na o balinga liputa ndeti biso to la ta na biso zaka te pona le 8 mars. Bongo ala matadi bozo bongisa maleni pona le 8 mars lelo. Tozo bongisa mara toko sepela mwelo akole so emonani tolie so ko mela peze to mela meza ateke soko ezana ngote to mitungisama te papa sombilo liputa ate maputa ezala na ndaku deja isoma mangana ngo mambote bana poto ba Holanda so za na poto na pesika ba mbote na Congo mobimba na ba mama nyonso
ba o ba olanda ngai ba mama nyonso mbote na bino eza mokolo na biso to sepela kaka. Ah toza mai nini? Awa. To na kipoto ti. Kipoto. Na kata Matadi. Kipoto na kata Matadi. Congo Lokole est déplacé na kata Matadi. Donc mai kipoto tozomona mabanga tozomona esengona ezanini na mai oyo tozomona merveille nzambe za a. Ah papa nature bien tu mozomona hein to na kata bien. On peut pas bien malgré ya basolo mais mo basolo leki mo nature bien tala ka mo mozomona. Donc mikamo ya nzambe kwa. Yango. Merci. Christelle toza na kati ya Matadi. En réalité bo vivant na mai kipoto ezandeni. Mai kipoto donc eza nango bien to kimbule beti omona koto nyase tondi mai to mona pa donc to komiso ina mboka nini kitoko. Donc ba merveille nzambe batamia. Kitoko makasoma te mabanga banda ko etonga mini kwa mabanga bomo ate Matadi. Donc yo so zonga no kisaso boya. Nga boya ni ana mabanga. Donc kipoto oyo mai mo ba merveille nzambe batamia. Asi kitoko donc batebe ba uta kimba ka kota kipoto. Bongo bino na Matadi abo vivandeni. Tufanya biso bien. Tufandeni biloko kutebe bota kwa mabanga. Kulune zate. Mais bonne fête nan pour la maman. Merci beaucoup. Olobani pour na Mwasa Congo. Mwasa Congo, to le bagaka ndenge ezaka boy, to za jouer de la femme, jouer de la femme on ka to maka ba pia kane te so beka kane pe danki likambo le pesa nango. Yo lupu te zate. Rien na suite, ate lo mo na suite. Papa sombite. Sombite. Mboto pesa nani? Mboto na pesi na Natasha, Laurette, Alga, Mami, Batunya Soka. Merci. Balandi à Congo Lokole News, je crois que mona ba habiter à Kipoto, ne bazo laksabino ba réalité o ba vivane sika o. Donc eza mai moko eza bien, mais pas sinango eza kake ba salité le kaka do solo bimakawa. Donc eza na moment mo ba vivre bien, mais eza na moment mo ba vivre bien te. Donc to laksabino image oyo pour na laksabino ke bino boza ba diaspora ke Congo eza munene. Donc Congo Lokole tellement ba professionnel bazana kati total sibino ke to suka aka na montage te mais to déplacer micro na biso a na maya ki poto na kati Matadi bino bobo mo na ba réalité bo mo la banda ko etonga milikolo mabanga etonga milikolo soki donc balobi donc kitoko na kitoko donc tozwa air moko frais mama Gildi na yebi ke ozolanda ta ba image to laksa ke bana poto okoyi kolonga pe na kata kisasa to omeki pe obeta tout le monde na kata Matadi oye baba réalité oye ezala na kata Matadi donc na esengona tellement tolinga bino mingi ne tolingaki to meka kolaksa bino ba image oyo boye ba peke Congo ezaka na Kinshasa te mais Congo ezape na kata Matadi bino bobo mona mabanga oyo babi mabanga oyo botaka donc jour au jour mabanga oyo ebotaka donc to déplacer na nzela ya Fondation Eric El Favor ne andime ko pesa biso opportunité Congo Lokole toya nesika oyo poto sala musala donc toza awa kino na pokwa toza 8h30 donc toza na tongo na pokwa nde to revivre événement munene oyo pasteur Michel Kusatiki Kisasa ayeko sepela na ba mama ya Matadi donc à suivre tozo continuer reportage na biso.